Awa omoni mabele oyo esika bakuni bango mibale, akati papa motu, papa akufi, moyen aloba eza te, mongongo ekatani, mama alingi abouge, akati mpe mama alongoli bango na chambre esika bazalaki kolala, abandi kotimola, atie bango awa na couloir. Nalakisi bino couloir te, nde abandi kotimola libulu, atie mama na se likolo, aye kotia nani papa, nde azipi mabele, alongoli bango na basexe, akati bango basexe na biloko akati. Nalobi bien, akati bango sexe na biloko ya kati. Selemani mutu asali biloko oyo, papa oyo abomi eza papa na ye, azali quatrième enfant na libota ya papa oyo. Papa aza mosaleli ya Nzambe. Mutu moko soki alobi na yo, okondima te ke moto oyo alobaka na bato, on dirait baba, on dirait mwasi. Tala likambo mwana asali, qu'est-ce que nous pouvons dire? Tala bana tozobota, tozobota bana me tozobota mitema te. Tala, tozobota bana, tozobota mitema. Papa akokende boye na mwana mwasi, aboma ta papa te, abomi bango mibale. Ntango alongoli basexe, atie yango wapi? Eza contrat ye na sirene. Ngai nandimi teke eza sirene, ezali kaka volonté na ye, andimaki koboma nani, papa na ye na nani na mama. Selon explication na ye moko nde azo expliquer biso, eza contrat ye na sirene. Abande koyebisa asomba mpe lisusu na bamaki, bacondition mosusu abande korespecter te. Sirene ayebisaki ye, soki obomi papa na mama, naopesa yo mbongo, naopesa yo mbongo, vie na yo mpe ebonga. Eloko wana azoloba yango devant baagent ya l'État na sous-ciat. Mbongo yango après combien de temps? Lokola bapapa se bakufi, bakoti ya mabele. Et puis montant mpe ya combien? Montant? Après 6 mois nde akozwa mbongo. Après montant combien? Toyebi te. Ok, merci. Mais lelo nani aza perdant? Eza Ezali mon petit moto aza perdant. Merci, tobima. Bomoni esika bakundi, tobima, tobima, toye te. Bourgmestre akokutana, mais soki bourgmestre azali, moi je dois entrer, moi je dois entrer. Kanga. Balobi loboko ezomonana. Bakundi. Musu yango yango. Oyo makila bonga bango. Musu yango yango. Azalaki mpe na fete na ngai wana. Ah, Clémentine aya kokufa vraiment. Eh? Non, oyo mpenza usine ya Congo Bololo, oyo boka usine ya usine, basaki na basaki. Donc bato nyonso batiki koteka biloko banda koteka, okomi kaka na Congo Bololo, surtout na Pascala. Pondu eza te, ndunda eza te. Nayebi biso scandale nde awa na Kinshasa. Pascal ebebi, ebebi Congo Bololo. Na Congo Bololo, wenze mobimba tala kaka Kongola, yokaka likambo. Ozokisa ngai te, nazokisi yo te, yo tika nde bokayo ya ngai na sili oyo Kongo oyo osala nga touche, oyo osala nga. Ce n'est pas possible. Hey, tokufi, pondu bawelela na zandu. Papa, mwana na ngai bakunda ye te, azalaki na malaki te. Malaki oyo mobimisi te, yango moto ebomi mwana na ngai yango te. Lelo mwana na ngai abeli malaria. Na, ba, na, nazalaki naza na ye contact lere nyonso to. Nasololaka na bana na ngai. Lere nyonso to baza koyebisa ngai. Moto abandaki malaria ezalaki leki na ye. Mwana na ye mpe abandi malaria, ye mpe abandi malaria. Baye kotia ye mai, mai oyo baye kotia ye na ndako, nayebi docteur nini aye kotia ye mai na ndako te. Azalaki na diabete. Me mwana ngai ayoki malamu te. Bakei na ye na hopital. Sikoyo ye wana bakei koboma ye na hopital. Mwana ngai naboyi te, nakoki nakoki kokunda mwana ngai, ngai naza te. Tata na ye akufa, ngai natikala tata mama. Ngai namona mwana, naya komona mwana na ngai. Nasengi bino boye. Alobi bakunda mwana na ngai lobi te, bakunda ye te. Naza na ndako. Bakanga porte na ngai ya chambre oyo nalalaka. Bakanga yango bien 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 bien. Nalobi bakunda ye na ndako wana te. Bakanga bien soko frigo lokola frigo ezali te uh, ya kobomba ye ba microbe elo eh, kokanga mboka mobimba ekanga kaka ndako na ngai wana bato nyonso baza na ndako babima ndako na ngai bakanga batika mwana na ngai kuna na basantinere oyo libanda na espere bakofungola nzela ngai nakoya nakoya kokunda mwana na ngai namona serkei ya mwana na ngai Pardon papa, nosala ngai mabe te, nosala mabe te. Mwana wana papa na ye moto aluki independa na mboka wana ya Kinshasa. Mwana wana naluki pamba te, nakokota mokaya, nakokenda na mboka ya ba mwana wana, nakosala oyo nakoki kosala. Papa na ye nani? Papa na ye ilongaki bolwaka manyabo, noyeba momanya. Noyebi papa ya jaki wana mwana ngai nalingaki nakende na ye ata na mboka na bango nakende kopesa bandeko na bamboka banto ya mboka na bango te mwana na bino akufi mboka nini mboka akananga tata na tata na ye aza moto akananga ilongaki bolwaka manyabu moto akananga batia mwana na ngai na mbeto oyo nalalaka bakanga baporte nyonso bakanga bisika nyonso notia bakisi na bino basala makambo nyonso Ki ma microbe wana eh, microbe wana eyeki na mboka wana eske noki eyebaki te microbe eye ya ye moto ekopanza mboka mobimba oka notika mwana na ngai sika.